La famille, bonjour peuple congolais, bonjour partout où vous êtes dans le monde. Ici c'est votre ami Simanel Shindikana, le jeune maître, fils de l'homme. Ah, on est trop propre comme d'hab, mais elle veut nous salir. Ah, problème te, Nzambe amona bango. Ça sert à rien de faire un combat que tu gagneras jamais. Hein. Bandeko na ngai, du jour au jour, na poto makambo oza kaka. Papa babengani na 5 heures lelo awa, babengi ngai pasi na mawa. Pourquoi? Parce que bapapa ebele bokende ba vacances na Kini, bokende kozwa basi ya bato na Kisasa. Alors ça doit vraiment cesser, ça doit cesser, ça doit s'arrêter. Pourquoi? Parce que basi oyo bozokende kozwa na Kisasa kuna, baza na mibali na bango, bakembaka na bango na Kisasa kuna. Biso bana po nyonso toke na Kini, tokomokende kobotolaka basi ya bato. Or c'est pas bien. Ah, eloko ngai fona loba, nalobela yango, parce que naye omona ke du jour au jour tozala na poto, mabala ezokufa na baraison moko bozangisanga ntina. Problème nanga ezali nini? Na lance message na bino basere nanga tout bakola Kisasa. So omoni mwana poto aye na Kini, s'il te plaît, c'est protégé. Koluka te oboya mobali na yo bozalaka na ye ntongo, midi, poko, mbula, nini nini, mpo na mwana poto ayeka juste 2 semaines, akosi na mwa parfum, apesi yo mwa soki string, mwa caleçon, olandi ye mbangu, omitandi lokola likayabu. Et puis pendant 2 semaines, soki asilisi yo, azongende poto awa, abosani yo. Ah, bandeko, nga nango na mpasi mingi na motema. Papa na biso eleki ndenge nini? Papa akendaki, asali 30 ans na mwasi na ye. Ah. Na 30 ans wana, papa ke kolinga mwasi na Kisasa, basolaka na mwasi, basolaka, basolaka, basolaka. Alongwe poto, akendaka Kisasa te, akomi na Kini. Kokoma akomi na Kini, mama na ngai, nzoka na papa ke kolinga mwasi oyo ya Kisasa na mwasi na ye ya poto awa baza bacamarade. Ayayaya, nakoza bacamarade wana. Bandeko na nga, papa ye alingi mwasi, ake na Kisasa na hotel wo, mwasi ayaka kuna, balalaka na ye, bazalaka na ye, basalaka mutu na papa. Papa kangaka mwasi, akangaka papa bafoto, aotindela camarade na ye awa na poto, parce que na poto awa toyebi keno basi na biso baza bacamarade mpe batika na Kini. Nzoka papa kolinga camarade ya mwasi na ye awa na poto. Ah! Bandeko na ngai, bandeko na ngai, Congolais alingi eloko moko mutakala, nayebi te. Congolais alingi mutakala, nayebi te. Akake bafoto, camarade na vi jika ye, eh, jijiki yango nani azwi foto tya, atinda boye propre mobali na ye atondisi, tala bafoto. Eh, basi baya mitema bayali ye azali ti ntango papa awuti kaka poto, azongi boye. Bandeko na nga, papa ye akomi na 5 heures, akuti bifunda na ye tu libanda, bayebisi eke non, akokota te. Oyo mpo na nini? Babandi kolansele video moko moko, foto moko moko, ndenge azolala na mwasi mosusu na Kisasa, camarade ya mwasi na ye. Ye papa ayebaki te, akwei na mama na motambo. Tout ça eza bamessage oyo mabala ezokufa to na poto awa. Mpo nini? Mpona bagenre ya babêtises ya boye. Na lance message na ngai na bandeko tu ya basi wana na Kisasa: bozala mayele. Bozala mobali na yo, bosufraka na Kini, bokontinue kosouffrir na ye. Mwana poto moko te akosa yo, apesa yo mwa parfum, apesa yo mwa string, apesa yo mwa nini, omitandi mpe lokola likayabu. Bakosielisa bino ti donc ozomona ke no na maloba kutu ekoki kutu même nakozanga ngai. Et puis bana po ntongo ntongo bazoya kuna, azotanda yo ntongo, midi, pokwa, ntongo, midi, pokwa, ntongo, midi, pokwa. Mpo nini? Mpo na deo asomi yango awa 80 centimes, pas même 1000 francs congolais. Bandeko, ngai esanga mpasi mingi, esanga mpasi mingi. Eza message oyo na lancé. Bandeko ngai ya basi, bozala mayele. Papa ye 30 ans, mwasi atie libanda avec toutes les preuves oyo ngai moko namoni, esalanga mpe mpasi mingi na motema. Na yango wana déjà je vois, je salue en passant bato balingaka nga mingi, bazala toujours na ngai: MC Mackenzie Beauty, eh, Jilo, mama na Aurélie na Joseph. Napesi mbote na ngai susu na maître Kusumani Kakimbiko, Jenny Justicia, motema ya papa Bintu Mbi Mbi Elgou, sans oublier bandeko to botalaka ngai. Ça parle plus trop, c'est votre ami Simanene Shindikana, le jeune maître, fils de l'homme. Masolo mosusu, bino boyebi to boyokaka sango ke Congolais moko alongolaka bilamba, apakoli nie na nzoto, bobo atindika ye tozalaka nga. Oh. Si, eza ngai. Yo nde farata. Farata ya danze. Est-ce que ezalaka ndeni? Ezalaka ndeni? Te mpo ngai nauti boloko. Nauti boloko na mie, ba il faut batindika ngai. Navanda vraiment boye ngai eh bato oyo bakomona baroma. Nakosi ndi nake toilette na peta nazwi nie nabeti yango mba na nzoto. Ntango bazoya kinakwani bayi botika ye bolibérer ye. Mpo nakozonga so Kini nautaki bautaka kotindika nga na Kini. Oh. Nazongi lisusu. Batindika mpe déjà na kati ka histoire. Mais oui, nga batindika ngai, nazongi, bato bayebaka teke batindiki ngai parce que wana ozali na baplan balaa banini. Lar makambo tout, donc ondima teke bauti kotindika moto, donc soki ovandi ondima te mpo lar kutu ya kosakana te, forme makambo tu ebele moni. Naye osala bango aventure na kwasi, batiki ngai. Opakoli farata. Na parola farata oyo kaka tokomona parola farata na Roissy ezalaka chéri ya Wendo wana. Soki otuni génération na nga nyonso to. Mais babisaki na bino ezalaki soki kaka, donc c'est-à-dire mbila yebaki congolais zaïrois, soki kaka mbila abengi zaïrois kaka. D'Europe souffre. Nous, les mamans d'Europe, là, on souffre. Eh, tiens, je suis allégé aux hommes. Les enfants sont mal polis, nous manquent de respect. Regardez les chambres. La chambre des jeunes filles de 16 ans. Hein? Si tu la vois, elle se maquille, tu vas dire que c'est un bonbon. Mais regarde là où elle dort. Tous les jours, je dois arranger. J'arrange, il met comme ça. J'arrange, il met comme ça. Là-bas, c'est un petit à moi. Je vais encore arranger, vous allez voir. Vous êtes là, on vous voit dans les métros et dans les trains, dans les bus là, bien habillés. Vous maquillez, on dirait Mami Wata. Mais c'est vous, on peut même pas vous parler. Vous manquez de respect aux gens. On est devenu votre esclave. On est devenu votre serviteur. Ton papa ne peut pas te parler. Tu le cries dessus. Ta maman te parle. Vous nous criez dessus. Vous nous prenez comme vos camarades de classe. Mais voilà, voilà, voilà là où vous dormez. Et puis la plupart, ils sont comme ça. Vous allez les voir, ils vous sont bien habillés, mais ils sont sales comme ça. Désordonnés. Et puis les hommes disent que on prend l'argent fata et puis on mange. Voilà ce qu'on est dedans. Voilà. Je vais arranger, poster. Et ça là, je vais le poster, puis je vais arranger. Quand je vais arranger là, vous allez voir. Ils vont encore tout saccager. On peut souffrir comme ça. On peut Donc souffrir voilà, comme voilà ça. Un peu. Voilà ma part. Voilà. Voilà ma chambre à coucher. Regarde un peu toi-même. Hein? Regarde un peu ma part de chambre à coucher. Que je vous dise quoi? Tous les jours, problème. Tous les jours. Même le simple ménage. Voilà la chambre de quelqu'un. Voilà la maison de quelqu'un. Hein? Voilà la maison de quelqu'un. Voilà. Qui parle. Elle est sur son portable. Voilà la cuisine de quelqu'un. Toute la journée, portable. Voilà la chambre de quelqu'un. Voilà la maison de quelqu'un. Mais tout ce qui est sur WhatsApp, clair au courant. Tout ce qui est là. Voilà la maison de quelqu'un. Ça, c'est mon espace. C'est le normal. J'ai aussi. Ça, voilà mon lit. Voilà mes enfants qui font leur devoir. Mais jamais, jamais. Hein? Facebook, WhatsApp, voilà le quotidien. Voilà la chambre. Voilà l'étoile de quelqu'un. Voilà. On parle, voilà. Voilà la salle de bain d'une femme qui ne travaille pas qu'à la maison. Mais tous les jours, c'est WhatsApp, Facebook. Que je vous dise quoi? Voici le citron qu'elle a lavé, lui, avec. Voilà ça qui est jeté. Tout, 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 qu'il fasse comment. C'est moi qui vais venir ramasser le citron là. Voilà l'état de la maison de quelqu'un. Pour une femme qui ne travaille pas. Que je me plains tous les jours. Ah, il faut. Est-ce qu'aujourd'hui en France, en 2023, on peut accepter de laisser des gens dormir dehors? C'est inadmissible. Peut-être qu'il fait beau, mais regardez l'hygiène, c'est incroyable. On est à Paris, on est en 2023, on est en France, et on laisse des gens dormir dans la rue. Qu'est-ce qu'elle fout la mairie de Paris, hein? On se le demande, hein. Vraiment, c'est inadmissible, c'est incroyable. Et il y en a partout sur au moins 1 kilomètre, tout le pont là. Comment on peut laisser dormir des gens dehors comme ça dans la rue? Oh, on est en 2023, on est à Paris. C'est quoi ça? Il y a que moi que ça choque ou ça choque pas les Parisiens? Vous êtes où là? Normal. On laisse les gens comme ça sous le pont. On les laisse. Ah, c'est hallucinant. Franchement, moi, je suis choqué. Incroyable. Vous en pensez quoi? Pas pour faire le buzz, hein, mais vraiment, c'est pour vous faire voir ce qui se passe vraiment. Là, on est à Paris, on est au cœur de. On est à Paris, voilà. Et là, on a des centaines de personnes qui dorment sous les ponts. Voilà. Voilà, zozila asambela mais na se ya mabele na aza na nyonso: uranium, cobalt, cuivre, manganèse, coltan, tout. Congolais alonaka te. Mais ana besoin ndunda. Azokosomba masango libanda. Ono okende mosika. Congolais alingi ndunda, alingi epinal, malonaka epinal te. Nyonso il faut azonga na mboka na ye, aza na place na mboka. Toza kaka awa, totika ba biloko oyo. Est ce que yo na Congo na ba restaurant oyo ya bino ya Congo wana osi omona na hamburger musuni ya epaisseur ya boye? Yo Felix oza liboma président. Oh, tozonga, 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 tokozonga ta. Bye.